Et ça, pratique mon gobo remarque ezalaka avant monta jouer ezalaka ou bien il faut ça le logo mon gobo et pour si la tchao na film. Tout me comprendre on les parce que mingi pe bazo chance on a jouer na SBT, c'est trop difficile. Est-ce que ça va facile toi ça va pratique mon gobo les kaka soit basimbi ça rabino mon logo mon gobo pour jouer na 4 SB. Même ça peut ça makambo ça éclairage public. Donc il y a éclairage public. OK. Donc il y a une sarabat nam droit ba net. Donc oh non ba jouer na SBT ko za no pe na kintoté ko mirmire no pe na mpandité. D'ailleurs les combattants pe ngonga pe chance na. Donc jour ngonga no ebeta mam so bengo o jouer. Donc malembe mbanga mpema. Ba présenter ba na nyoso to mam jeu to mono te ndeni na tournage. Na sekaki na répondant qui habité dans Zali mais net se rappeler sous bien présentation mon mam za salaka pour bimisa komba ba bonbon na ba biso na zalaka na zalaki na mi la trésorier na zalaki monsieur Bembele la chef na zalaki na Rina to deka biso 4 mais best za ita tanga komba best Gaïta pas za ita tanga komba Gaïta Kecha, Kecha pas à tanga pe komba Kecha. Si ko me bon pe azali batanga kombo na bango. O parce qu'on a nazati ba o bazali pe présenter moi normal. Faut même ça éclairage public. Ah, dit que kombo éclairage public moi. On crée ba érosion hein. Et le bon malango est facile l'émission mais éclairage pas problème là si. Éclairage public. Les comme dole bande batamité ma kento et wande ba créer là. So ça me démarque tout le monde en passe point. Oh non, les appartements meublés, il y a des gens qui blamba na ende akena onka kuna nyonso za ya appartement na ah. Moto ke somba ba biloko na ye. C'est que c'est installé on anda kwana. Zo mona. On mtem donc trop za mtem mabeti à niveau. Ba ti azo ki no somba biloko ni na poto azo nyonso ba coach si anda kwana tout ça là. Tout le monde. OK. Comment on va vendre na kit comme na beta de solo eza lokuta. Vous avez bien nombre bateau. Vous bazali pe ba comédien en dehors ya yumoko. Non surtout longoli nano eta ke mwana ndako ya théâtre. Donc maman si les vraiment maman. Dans un mwana ndako, na mwana famille bisal. Ngai. Donc mamboleka na famille bisal. Bino pe bosimbi o mbetu o nini o tout. Mamboleka na famille bisal so ba théâtre na biso misusu ba royate ngana zalaka. Donc mwana ya ndako. Donc tout le monde a mabi. Mon ebeta no lisolo ngesalinga mo lengi epesinga na énergie na souffle. Je crois mida ese ba sepeli ne loko lobi. Donc ti ba o meuble ndako wana. Bote personza mama ese le pas na ma peso pe bote personza le. Donc ti ba o meuble ndako wana bino bozo simba biloko. Tout le monde a. Oni Congolais za mte mabi ya ndekone mo Congolais. Bon là monsieur za na ni que non libanda bon. Oboyi na omela mte mondimi. Si. Ozuno peut en venir l'émission mais tes na onda kunete pa. Boze mission no monter boboaki. Maintenant la mission si nous on va obiter moi so de ndimakaye. Donc oboyi na biso na TV pour mukile mo na ke oboyi. Tika to ke no ga bongo ya TV ke nda bongo. Mais conscience ba mourir ça la geni non, c'est vrai. Bonjour, bonsoir, mbote na bandeko tout, bazozo libakwa kolanda biso na moko lelo na Clé Média Télévision comme d'hab to yaka wana pour nous représenter bino ba émission na ndenge sengeli surtout beaucoup plus que édifier bino na oezali ba info au temps réel ndenge to lobaka soki to lobi vérité te nani akoloba vérité na place na biso moko lelo soki boko remarquer ngai boye nazali na commune ya Bandalungwa esiko boye na na résidence ya mwana mboka na kombo ya artiste comédien Molière oyo mingi to mona ka na groupe SB ya Okapi Mam Sisila et je profite aussi de saluer tous les abakouk boza partout dans le monde ba meilleur venabino ici kanyo subali opération alika moko somba bien na yo balobi 5e anniversaire ya SB ezawana. Donc Kimambango et pas maman Julinda ya na Ngomba Kinshasa ou Azalia Boye asa penza mieux placé pour nous recevoir mon solo nabino pour nous vraiment na événement moko tolobi tout c'est pela na lesbi tout c'est pela
na sila bisalu tosepela na baye nyonso oyo batiaka mokolo to na bango na SB jour wana ekozala fete monene parce que tokosepela elongo na baye oyo nyonso toyokaka na nkombo tokomona bango a live et puis tobosani te kopesa merci mingi na président Yoshua Ngondi na niveau ya Canada parce que tokozala na ye mpe awa na engomba Kinshasa mokolo wana ekozala opesi mbwa alobi 1-1 nakozwa na boya mpe mingi mbote lisusu mingi na mama Kati Kanik na niveau ya Canada balobi sponsor ya tonton Irano na émission analyse sur mokolo lelo tozali na Molière ka ndenge tolobi to mekosola na ye nyonso et surtout beaucoup plus absence na ye na kati ya FC to remarquer yango pensa mwa mikolo pourquoi pas to meka kosola na yango et surtout tomoni pe o tolobi challenge na kati ya SB Award to ebite ezali makomi oyo bato kaka ndenge bazalaka na bitili ya kokoma na bareseaux sociaux to ezali vraiment eloko ebelemi na SB tomonaki yango biso nyonso banaomi lokwa tomonaki bagrâce tomonaki Michou Mbembele tomonaki Gaëtan que je salue aussi bandeko baza mwa mingi na concours wana tobengi na kombo ya SB Award kasi absence ya Molière etindi biso penza tomema micro na biso ya Clé Média Télévision mpona komeka kosola na ye likambo yango topesi mbote na Molière. Bonjour. Ouais, bonjour tonton Irano. Merveille. Ah merci pareillement, à toi aussi. En tout cas, ça fait un bail, hein, Molière. Au moment où il pense à sauter, la ceinture est open à sauter. Qu'est-ce qui se passe? Pardon. Bon, Nazali. Nazali, nanga. Dans la big Nazali, dans Naza vraiment. Par na Kenya. Bon, Nazali, dans mon déplacement, Mouké, je te dérange qui, mais c'est quoi, c'est bon. Non, je peux la question mingi na TikTok nanga. Bato bakomelanga comment que omona na te na scène ozali susu te obungi tout mais nazali nazanga yo na mwana ndako. Toi moi tout pe ya libanda ezaka pe bien parce que na mona ba postage musu ba Molière aza na Brazzaville. Est-ce que c'était vrai ozaki na Brazzaville? Po yango penza mingi ba bengelinga ba Molière comme na Brazzaville ndenge ni bino ba tonto boyebi te mona SB toboyi te déplacement eza mpona moto nyonso eyali mpe wana tobenga yango mingi vie privée kasi ezalaki sans objectif to ezalaki na likambo moko mpenza okendelaki? Bon kokende Brazzaville ezalaki mamba privé na nga mo ezalaki ne makambo na ngai moko propre ya famille. Ouais, nga mo ya mambo ya famille kaka nde nakendaki loo nakende osala mpe c'est bon nazongi nanga déjà. Na kati ya SB Molière to mekosola nanu to faire comprendre mpe bandeko baolanda biso ozwaka produit maison to ozali ndenge baartiste nyonso bayaka peut-être kopreste kaka na SB parce qu'il y a des produits maison oyo tokomonaki akoki mpe kojouer ailleurs mais identité kofaçonne makambo tu toyebi mingi SB tobenga lelo Molière azaka produit maison ya SB te aza na ye polyvalent akoki mpe kojouer partout ata to retrouver quelque part to comprendre que non aza indépendant te non na produit maison donc naza vraiment produit maison. Ça va me tenir que ozaka produit maison ya SB. Oui na produit maison ya SB donc naza vraiment mwana ndako donc tant la big mwana ndako donc mwana ya ndako. Ça veut dire que déplacement na yo maman pa ebaki maman za ko courant nango on a sola na maman na téléphone tout sola. Molière produit maison ya SB topesi mbote mingi lisusu na mama Zozo na Inde sans oublier maman Elimbiz hymne national. Alors Molière lelo ezo daté moi mikolo ebele toujours remarqué absence na ba moi ba film. Je crois bien to retrouver que lisusu na Timba Enzuzi o ezaki film moko et pesaki penza moi polémique makasi ezaki à la hauteur. N'habité qu'est-ce qui a fait que aujourd'hui to manquer lisusu na ba film o etikali na sima? Bon, bah film là on se tire na sim après Timba Enzuzi. So na joie quitter parce que je te dérangeais qui. Donc je te dérangeais que c'est nga qui mon baba makambo belé. Na rôle bon na TV té. Mais maman pas au courant nango, tu anda sur la peine maman na téléphone de maman sur la na moi na e. Mais par ça et l'homme souhaite. Pe muta joueur na film c'est non casting. Donc moteur ça casting des big était personne il faut qu'il nganda jouer
que été que nous non que yo moko kende kosenga peut-être rôle ezala bien te na kopesa moi exemple moi muki ezali kwande tutanga na classe muto azu diplôme d'état na voie normale na muto azu que ba cotiser recours to se prendre mort au moins place donc oh que non muto comme scénario bi que non a Molière a produit maison à moi na sandaku place 5 fois dans la place 5 fois dans la tête au moins de kenda et que ni que non que muto comme scénario peut-être a tchenga te voilà na que ko c'est pour nous tchenga des films le ko tchanga ko voilà ça un problème wana mo vous allez peut-être même se considérer vraiment pe non c'est le problème te pour dire que dans mon dans on ça même sur 20 films en raté non mon normal pour na mon ndako pour na SB na bolingwa solo donc na linga mama si là vraiment il y a ka intégration na SB et non ko participer kaka na film moko to mibale il y a vraiment que intégrer et pas vraiment na za mon ndako donc na tina ko kola na kata ndako si le senga même soki lobi azinda kuna na kei au moins des alaka ndako na kate ke na sali film na kei na kama mona ndako masila yebi yango mo ba ke mama sila ngana ye ngana yo kola musala pa ina yo na évoluer pa ina yo ata lelo na zana film te mais lobi na kozala na zana espoir wana ke ebeta eya tola nzala nyonso na kati ndako desinga mona na ngo normal que film so na zati na yebi so na noza so bela na zana ngata yebi okuna na noza donc suka na donc maintenir kaka na ko jouer na kata SP donc ndako na ko linga te ke solo na yiti na sala ngo problème que ana boti na ngo likuna mo ndeni ki nganda o jouer mingi be ki nganda o so te ngana zana makambo wana ti donc so casting 5 ni na vandi ba benga ke non mo le film be we ke lobo jour sala boy na yaka be nombre ba teni no ya so be film na 5 bena zana ngati mais na participer na ba tournage parmi na ba site so jouera na parmi na ba ndozo ba site vous appelez charger ya ba site na charger ba site donc na jouer na film na jouer na participer na tournage na biso donc na zara na ti tournage bandit ici là na zongi benda en tout cas Molière bato bele ba sepeli na yo d'abord na design neto ba kaka na SB na babakouk ya sanité à la raté na sepeli kaka na monika ba kilota ngone ebeta na habité Molière on a besoin de trop simple babakouk trop compliqué voilà so le compliqué yo mo baby ça donc kota au côté nda ko tsenura simple na obimi na mokinde jugé ga net ba Molière déjà ce qui combien des années na SB déjà garde-robe il fait à costaud parce que le film moko kaka to mibale na SB déjà au payer peu moins logo bon c'est autant de films où je na SB oui ça non donc on a d'appeler la mams oyeba na batuka ne oyeba nti pour même ça pesa ka makambo za éclairage public donc oyeba aza éclairage public donc oyeba nsara bat na mtu oyeba neti par opération ni dans un numéro au réécoute na mtu ngandi be na bengi mtu na pesa référence bubu tango ke beaucoup tempe na mtu ana au sal pe likambo tinda ko yokuta ne opesi quand ça rend place outi alors le bapete ke ni ça va pesa numéro na ibi supprimer numéro na sala ngoto donc numéro na tikel pona donc c'est elle quoi moi cadeau moi pesa pona yo pe ko cham ku na idete embarrassement ko tuna numéro na pesa na téléphone ezara bosolo la ke sala ngoto le tikel nango bosolo la te italete c'est ça donc ose le repos mutano zo ate yeza yeza so maramna ite donc des fois on a ça qui derrière ni non il y a pesa ko numéro OK no kutana mutano sala o ya tinda kio c'est tout simple voilà moi ne m'aime ça ah bon est-ce qu'il y a des pratiques où ils ont SB dans le sens que avant jouer nous peut-être le bibosa va produire maison ou soit d'abord ne coupe ba talibana ba ko jouer et ça ba pratique moko bo remarquer ka ezalaka avant muta jouer zalaka ou bien il faut ça le moko bo et pour si la chao na film tout me comprendre on lelo parce que mingi pe bazo chance wana ko jouer na SBT c'est trop difficile et ça le rôle équipe moko neto ba équipe nationale pour ba sélectionner yo il faut ça muto ayebi musala uzo sala. Est-ce que ça va facile toi ça va pratique moko le kaka soit basimbisa kabino mo eloko moko boye pour jouer na kati ya SB pour mutu tout revenir ça ka SB to me ko sola ngono lelo batu ba comprendre bon pour jouer na SB ezala ngote ke il faut ça la mo eloko mo boye pour jouer na SBT pe ba o ba jouer na SBT peut-être ngonga bon ko kite au monde donc son ngonga na ko ki mam ça abenga téléphone ye masenga numéro mo bo pesa ngala numéro ki ngandi o azana ngo yema ka tombola téléphone abenga donc pour honorer yo
il faut mo bengo donc otinda ndeti muto bengo za un peu passe oui mo so bengi yo no mo no tananga koki na SB donc on va jouer na SB te bazana bon précédé donc jungonga no erubenga erubeta pardon même si on a besoin on les a message aux passer na ba collègue na mususu donc on va jouer na SB te kozana pe na quinto te ko mirmire no pe na mpanzi te d'ailleurs likambo temps pe ngonga pe chance nao donc jungonga no ebeta même si bengo o jouer donc malembe mbango pema ok no simba ki cité ko to banda kwa nganga te ko sala no bisala sala te po peut-être si la muna nga ya changaka sio que simba ki ska pour un film c'est ça donc il no simba ki so kotinda kwa nganga pour ba jouer na yo après ce que sili so so tomena ba sacrifice ba singi okuna c'est ça au moins que ça il n'aura besoin donc nous faisait comme temps voilà donc même si moi yebi ba collègue na bango o ba banda na bango ba kala na biso bano to bi masika ayebi tout le monde aza mutu azo attend au théâtre dans l'andera ba théâtre tala ayebi ke non te o mikolo jouer azabo ah faut tout benga voilà au moins même ça ça pe ko yepe msu yo mo na ndenge no ah mam est-ce na de ça to bien pe ngandi am ta boy raté donc ça mutu mo za muté malamu donc proposer les camoudo so mo ke comme no bien au salle là là qui paraît que nos conseils ou des juste ba mikolo teza mwana muke okolo bane pe likambo ça là yo mo pokamo c'est ça ah bon c'est ça c'est très important ne loko de komolera lobby bandeko be bazaka trop agité si la benga ngate na sali nini boye tout ça il faut savoir aussi que azana mémoire moko boye oyo azapina ba responsabilité belé akopanza mutu penza makasi te pona koluka kozwa ona kinza mvue te soki wapi te fallait kaka si la benga yo non tozaka na ba compréhension bandeko parce que na yoka mwa lisolo ngo betamaka mwa mingi na bato mutu nyonso alingi kaka embrasser SB toboyi te ezali chaîne mère ya mboka na biso eza chaîne oyo ezo représenter mboka na biso na monde ya cinéma zela ntango na yo ndenge ndeko moleur alobi soki ngonga na yo ekoki en tout cas ozanoka les bienvenus dans kati ya SB kangela moto motema te SB eza mpona moto tout alors aujourd'hui Molière né grandi na Bandal ouais na botem na Bandal non kola na Bandal tilo pena na Bandal ozana mo expérience ya bana Bandal hein ozana mo te mo expérience ezali vraiment parce que bozaka na ba caractère na bino bolingi mo propriété bozalo esprit ndalwa ah ok dans la zone moins expérience mais ça dans la botem na Bandal na koli na Bandal pe na Bandal ayo makambo te tokotaka likambo yango tokotaka likambo yango likambo ekopelisa mwa moto makasi balobi likambo ya résidence likambo ya château likambo ya piscine likambo ya propriété nde yango mpenza ezopelisa mwa moto makasi artiste Molière nayebi te soki peut-être makambo ebele epelaki mpe na nsima ozalaki peut-être ozalaki mpe libanda mboka mais ya motuya ezali na oyo tongi tomema lelo tosolola yango ezali d'abord ya absence na yo ndenge tolobaki ya SB Award ozomonana te na kati ya liste wana ya baartiste batie oyo te c'est dit à quoi eza parce que absence eleki ebele eza parce que baoublie salami to eza mpenza nini tomeko comprendre bon nga mpe nazali surpris omona na mona na kati ya TikTok nde batie bon namona ngo mpe normal nayebi na nga te so salami na canal nini bon namona normal nakosala mpe kinto te donc ntango namoni yango baba ndeko nanga bana mama nanga bacollègue nanga namona normal nayebika na esengo nde batie mpe bango omoni nasekaki na commenté mpe na photo naye nakutana na namoni mpe te ya kobenga ovérifie oyeba soki eza ya solo to eza kaka balezondi ya bato eza babuse peut-être oyo bato batiaka na baréseaux sociaux te kobenga nde nabenga ye te mpona nini obenga te eza likambo ya ndako na bino ke namoni bandeko nanga bana mama nanga namoni Grace Fita namonaki Nomi la trésorière namoni Geita Iseka napesi mbote place aza Sumbembele aussi la chef te namonaki pe ye bato namoni je crois bango wana namoni mpe na tonton Flavien ouais namoni bon mais likolo nango boye Molière aza te nga moka te super aza te
Boza kangamo. Na ndeko musa komela ngai na TikTok. Abi namoni ba présenter bana nyonso to mam studio na moni yote. Na seka kinana. Il faut pas oublier best pe na moni été hein. Best pe azate bandeko. To beta lisolo bien, to solongo bien. Hein? Best pe azate. To ozape miko na biso to otambusango to koma pe pa best. Ngamo rate. Ba présenter bana nyonso to mam studio to moni yote ndeni na tournage. Na seka ki na répondaki na bité na zali mais net so se rappeler sous bien. Présentation mon mam za salaka po bimisa ba komba ba bombo na ba biso. Na zalaka. OK. Na zalaki no mi la trésorier na zalaki Michou Bembele la chef na zalaki na Rina. To zeka biso 4. Mais best za ita tanga komba best Gaïta pas za ita tanga komba Gaïta. Kecha pas za ita tanga pe komba Kecha. Siko moi bon pe za ita tanga kombo na bango. Oh, parce qu'on a nazati ba bazaki pa présenter moi normal. Mais dans mon page je me suis aidé je crois Sandrine Zoom. Baptiste ko biso nyos tout ça. OK. Ba tcha ba photo même so tam sarango. Ba tcha je crois la photo il y a mo 3 photos B 4 photos 4 photos mi moni. Parce que moi une équipe complète tcha biso. Ah wa tango moni bon ma ekité obi ah. Na mo ni ke no wana ma considérer la tanda ko nanga. Na bato on se zui na sali film mais na ba tiena parmi na bana donc va présenter ma bana tout na ba ndeko na ba sa côté sika ba tiepe bango et c'est na pira bien. OK. Donc pas na bino na SB na mi bimana na poa d'être à Bakuk na bimino na poa na bimi pena na poa na pobolo bateke toto ikano comment za Bakuk ko poser question. Donc c'est comme si bino na SB makambo ba keto Mama ba 12, mama mitema mabeba jalousie buzoba. Oh babokela ki maladi pona rôle, soki pona kingandi, soki pona bodo bino baba biloko na mutu na bino za raté na SB. Jamais. Donc quand tu as raté, tu aurais imaginé donc tu imagines ce biloko salité bondé ni mamba sous ba maladie. Comment on a biso ton de baloba ke abakuka salité za raté. Donc pour que zo biloko wana, faut que pas sa salité. So comment kuna nande. Voilà. Un ngamo de nature no bina mtakele. So tina comme ma place wana na lugano conscience amu na vandi ke na no. Non ça ndeko mo mabe. Ndeko no souffrir pour nga. Non la no me no le no la. Faut nga na za no ndoki. Pour ndoki nem dalinga pesa salité. De faut na ndoki. Pour mon ambition so bana mams ya mama sila bisal. Ko bana na emo tina biso so na se. To salité. Donc ndé baloba terminé ka bakuka salité za la répéter. Mais tu comme à niveau OK ba place il faut za la ndoki, il faut za la salité. C'est ça. Pour moulir les balles en lumière. Parce que même ça éclairage public. Ah, dit que comme on éclairage public mon on crée ba érosion hein. Et le bon malango pour effacer l'émission mais éclairage pas problème là si. Éclairage public. Les comme d'autres bandé ba tamité ma kento et wande ba créer là. So ça me te ma kento tout le monde on passe point. C'est pas mikolo ba mo tchaka kana SB comment ga bongolo ba abo ba ju A olo ba B ba ju B mais ba tchaka kana place au éclairage ils sont mon place ya mulilo tchaka jamais si poza ka le candidat nzia ba mo vena mulilo so ba bengo ya o ba ka se ba kuluna ata muto ye biso azana o banga ka oya keno ke place mo lumière exemple da benga vanda na boya no mona da muto no yamba la moko so ndesi mam ça donc ba tchaka place éclairage ça. Donc c'est que à d'autres temps ça la peine la ministre Biso Mutamba akanga quand même ba chaîne mulilio niyo sozocha des autres na ville à Kinshasa to na mboka na biso Congo atika chaîne o to bengi éclairage public ya sila bisalo c'est ça wana msana isiko wana msana emo so ndem doyeba ponga ngana o rappeler ndeni tandis que emo bike msana zo sala boso za dasu na ya dana makanisi na mwana rappeler mo zati peut-être yemo atamza msana nga ndinga atamza ndinga osala vraiment ah Molière maloba na yo eza ba propos ya Molière alobi pe mabete afingi pe motote po bino boninga ko transformer ba maloba mingi o te sila loba ki boye bozola ndela sila mot par mot à mot aloba ki A le B C en tout cas bino bato bosisi mingi na ba université minene na si moto azui mokanda na kelasi atangi asaka musala na ndenge sengeli na mokanda po valoriser mokanda po défendre mokanda na ye
nayebi te soki bakelasi botangaki koyeba kolata ya sila to na ndako ya sila to ndenge yango bosalisi bakelasi na bino likambo ya ndako ya sila ezopelisa mwa moto makasi Molière likambo ya ndako ya mame se créer baproblème balobi château wana eza ya ye te lopango wana ezalaki en chantier bamona yango. En tout cas, Demer alobi mwa mingi. Demer alobi makasi, akoti likambo mamsi makasi, pota wana ezokisi penza makasi. Na ndimaki te batu nyonso bakoko kozoka mais na niveau ya zokeli l'équipe pasi. Kotala kutu ke bandeko bakoka koloba ta muke ba loba balobi te mais ya lobi koleka. Et ça lié tellement pasi alobi akotika boyete, alobi ke château wana aussi la zobetela ntangwa eza yete, eza ndako ya bato komasi la koko vana na Nandako ya 14 chambres, ce n'est pas normal. Piscine wana bandaka les alaka wana baebi yango. Eza lopango ya bato tout comme ça balobi mwa mingi. Alors lelo tozana yo en tant que mwana ya SB parmi ba enfant chéri ya mam Sisi là ozali ozo faire partie na bana wana sila lingaka mwa mingi. Na ebité Molière na likambo pour tomeka nanu kokata nanu hémorragie oyo e kosala bandeko ebele na mitema okokoloba nini est-ce que okozala na mwa témoignage to eloko moko koloba par rapport ya ndako ya Mame Sisi la bon ngapi na vike na mutu naomonaka baémission eke ezongi baluki balobaki bazongisaki ndako 14 chambre nayebi te bakota kuna bakontaki nombre ba chambre ebie comment comment bako détecter que ça na 14 chambres tout consort na ebité siko ebisanga po bakenda ka mutu na 14 chambres so kota na kuna de c'est quoi des modes de contrôle ayo so kota quand même ouais wana nda ka mama biso na kenda kuna ngana kenda kuna na ebi résidence yana bien Rosa TV papa koloba makambo te po kaka e plaire bato tout consort ndako wana po bato basali be miso basaka bato baba Mikel te baka bato mais koloba ke yo kendaki c'était nakendaka nakendana ndako mama na biso soka bengi ngai nasala likambo ezake parmi na mamba groupe ndi nakendaka kuna nakenda oui ya résidence na yema vandaka yango wana yate kende bato baolo bakenda louer ndako bato pa filmer asala tozala mikolo ko pe tozala bato na age mama Sila bisali ake louer ndako mo pasala elango mission tozala mite ya malamu bomona da ndako niveau ndako na bango ezala na bandali bomona da niveau ndako na bango ndenge ezala abli oza tout près ya ndako na bango bandali oui 3 mettre tokanga ba venir biso po venir na bona sim donc biso le pont akwe bon le pont akwe so teme pa biso mo ne pa na bango mais ça problème de bon économie batinda bifo mo sa économie ndenge no mutako tinda akotinda ke sala économie bo so kokite faut ça l'économie c'est la conscience na mo que non c'est l'économie na pour le na sala bena zon sabina sala muto apexo za dia et puis économie on pose la possibilité de foot si c'est à payer aux la peine capacité on a chaque mois payer rappel ndako modèle ndenge wana bo so za capacité au foot si vous en avez so ba foot on reste $5,000 ils ont la capacité au foot dans le basket au lieu que me doit foot si posant $5,000 $6,000 monter mali et puis d'autre part est-ce que ça péché ko louer ndako na ebité soki lelo ekomi péché kozana ndako moko bien meublé ezana ndako moko ya fortune ebele na ebité soki eza péché donc eza kondima te ke kozala esila to eza ka motema mabe parce que nazo comprendre te jusque là nazo yeba te bandeko nyonso balamuki mpona koloba likambo ya ndako ya Mame Sisi la c'est dit à quoi ndeka baloba ke baboka kaka libanga na manga kotela eza bongo libanga baboka kaka na manga kotela siko to so na mo ki kulwenda kwa mabe siko bo bato ba tonga ba appartement par ci par là po basani ba kota ba louer bazong c'est ba mbona ba tongaki siko so mo ki mo bato tongi ba ndako ba appartement ba na ba vendre donc vous avez un appartement pour me louer. Je vais commander c'est la capacité de foutre là. Et puis nous ça peut moi mon qui une analyse mon corps. Tonton Molière. Je crois bien en 2024 tonton Zaki na trophée Zikoma Award. Je crois batebele ba ebiango Zikoma Award. Et puis to Zalaki aussi na Fashion Week.
tant ndeko Ghanéen, si je me trompe pas, ivoirienne comme ça, abaneko mener même si n'a pas vu, oh to senga qui renfort ya Babakouk par rapport à ba vote. Alors, surtout qu'une analyse moko simple. Surtout qu'il y a beaucoup de partout dans mon mobimba. On va se sacrifier pour la même ceci là. On va se donner de l'énergie, pour nous soutenir ici là. Oui, c'est là qui si la bima première na kati ya na concours wana. Baku wana pe bakoya ko soutenir ici là à la niveau ya ndako ya ndengwana. Bandeko. Tout qui na analyse moko simple. Beaucoup de gens pour nous monter ma bête, to faire voir bato qui osa mo iniasi là. Tous autant la peine que non, na baziko mawar da zo qui trophée, na fashion week abima qui première, ou ezali ba structure moko ya minene ou eza international. Hein? Ozomona, ou eza ba biloko moko boso ndekwazo yango, il faut ko féliciter ko tala ya comme na niveau moko ya likolo parce que je ne crois pas que na ba fashion week wana na baziko mawar azozo ka trophée à Pambesili. Je crois enveloppe pe à la ranasima na yango oyo ko sala ke na onu sozozwa na musala na ko sala ya cinéma a bénéficier plus na habité et ça ko longola biso na ghetto neto barakete ezaka vie à pasi tozo kufa pauvre et enfin aujourd'hui il y a quand même quelqu'un au asali quand même tout monde qui non il y a aussi des gens bazo se retrouver dans le monde du cinéma. Émission mususu Nathalie à maman Mamboy alobi ke ni ke non wana eza appartement meublé. Donc maman si les gars na bilamba pamba. Oh. C'est qui? Tala téléphone so simbi ngo côté internet. Au sekablo mzo sekade. Oh non, les appartements meublés, ya zuka ba bilamba na ende akena ngo kuna nyonso za ya appartement nga. Ah. Muto ke somba ba biloko na ye. Tse ko se installer on anda kwana. Zo mona. Donc trop à me bêtise niveau. Donc si azo ki no sumba bilo ni na poto azo union so ba coach ici na ndako na tout ça là. Tout le monde. OK. Comment que nous va na kitka na bête de solo za lokuta. Vous avez bien un bateau. Ko ba sayi pe ba comédien andero ya yumoko. Non so to longoli na no eta ke mwana ndako ya théâtre. Donc maman si les a vraiment maman. Donc maman si les a vraiment. Pour d'abord au quartier moko. Sœur na bino quartier ti le lopo se retrouver na SB. Toi bien longo tête dans azana maman na ngama ya ndako. Hollande. Likono sundo ya maman na. Donc vrai nom na ma Christine. Christine Bissalo Kisila. Parce que maman na vrai nom na eza Christine Mesongo Longoy. OK. Omoni. Donc dans maman na ndako, na maman na famille Bissalo. Ngai. Donc mon la famille Bissalo. Nous prenons simbi o mbetu o nini o tout. Mon la famille Bissalo so ba théâtre na biso misusu ba royate ngana zalaka. Donc na mwana ya ndako. Donc tout le monde a mis à ma bille. Mon béton au lisolo, mais c'est l'inga moi lingue. Et puis c'est une énergie, na souffle. Je crois mis d'ailleurs c'est basé peli ne logo lobby. Donc si ba o meublé nda kuana. De la personne bote personne maman et c'est pas la ma personne bote personne aller. Donc si ba o meublé nda kuana bino bozo simba bilo. Tout le monde a. Oni Congolais a mis à ma bille ya ndekone mo Congolais. Eh bon là monsieur za nani que non libanda boy. Au boy na o même te mon demi. Si. Aujourd'hui, on va faire une émission. Mais tu es en train de vous émission nous monter pour boire. Maintenant, l'émission si nous va habiter. Moi, moi, je te dis, ma carrière. Donc, au bout, on a besoin de TV pour me killer mon arrêt de boy. Tu as tout que non, bon, il y a TV qui n'a pas. Mais conscience, c'est bon, mourir ça la gueule, non? C'est vrai. Il reste ça, bazar, bat, nous vamos habiter là, on solo. Bah, puis la bat, on va boire ça, biso, bien, bazar, on va habiter là, bas, bandi marapé. Donc, il y a des gens qui ont pour me killer mon aboyaka. Tant que moi, avant de m'habiter, elle me dit maman, moi. Et puis, deuxième chose, il faut savoir que Vincent est journaliste. Le lope lobi kuna ko loba pe maka mususu. Je crois pas même ça ko ça les règles moko loba gete Vincent ngana to sa maseki pour basala rapé ngote to ke no nanda kuna ngai pour na sentiment. Siko mo lobi ko sa be bo. Mo ke ninga na ngope. Ake pa bia mundana kosa ine eta ka beto sa. Non non ka son maman so ka son. Soutien le gars no lo bongo ye mo a raisonner non nini. Pour mundo za muntu. C'est ça. Au monde. Maman c'est rosa ba bêtise na jamais ndako mundo ke ko filmer non. Bati ka ndeto lo ba appartement de ke tourner et civil ozongi. Ndako mundo toni ba photo bon. Ya ekaki.
donc tant aye bongo aloué ndako mpasa émission akasi ba photo nyonso ye na ah c'est ozaka posta les gamba bon ozaka ndoki oza mutema mabe batika mama vanda ko OK no réponse au monde répondre bongo ezaka ke baza mitema mabe baba ndoki non lobani comment bon c'est là que ba mitema mabe po bon ndera mitema mabe parce que ba li kono so baba ndoki ah OK po mitema mabe na ndoki ba tambola nzia mo tu mwana mama bota nani muyibi sikona na okanga ndaku lika maonde yango oso kusongo ngebet ba kei hors de tika polele c'est ça maintenant maman so la ba ange va protéger na bango ye parce que dra pembe ko dola lenga la bino maman botamba po ça ba recensement ba ndaka ba namte ma bina mino bozana très degré son côté de beaucoup maté pour lumière et ma casse et tant bozonga parce que l'équipage que le connaît éclairage public tant que bozonga ba ke bet ma so lo kuta taki ndoki ba bazana ko makolo pousser akura bongo te aloba bena bokende ko bofani ni boneli bokesa ba émission ye moko akelanda mobala batu bana pe ko to bake batiki ndaku polele mwana bango pe muyibi millionnaire ah ouais ba millionnaire mo na mboko ya théâtre bon na habité millionnaire à théâtre paraît-il millionnaire à théâtre moi na mwasi l'autre tout ta ko yo mo lo baki ya na Afrika ta ma théâtre té sans que likam parce qu'on a ba millionnaire de théâtre ça na ibi non ba millionnaire comment on ba rappeur américain des doka ba millionnaire ah na mboka na biso na habité so ba artiste musicien biso pe millionnaire bazala parce que na yo moko parce que to komo ke na biso na oshité tango kene na ndako mamse tango mona zo meublé yango tango mona niveau ya ndako wana elobela kioni na kati na yo obaki moi ça koza nine na théâtre Congo bon kati na no elobela kinge be pe elobela rien be ah déjà na mona niveau donc tango kena kuna mbaya liboso na mona niveau ndako wana nande bablo ndo ko tanga ba finga yeponi bon quelqu'un m'était ma pour l'année ata kuton donc on tient le numéro 1 ba théâtre nion sur tout est bakocha on tient le numéro 1 ba théâtre nion sur tout est donc mutu o makambo mona na mabongo des grands dakwana des grands propriétés ana mbo kilika m'était ma be beau contrat gars bon on est pas opinion na bango trop pekisa bango te on est pas opinion na bango trop pekisa bango te mais je crois bien loseba balba musu ekindaka nango suka ebetaka ntango nango na loseba ndeza le 15 to bengisi moto to ya wana le 15 février 2025 voilà tout tambola sacrifier matambola donc on doit atteindre Robimate jour on m'a sacrifié on doit attendre Robimate le 15 février tara éclairage public non c'est le que lourd boé date panzan dans le 15 février somme donc so yé donc on a pas voisin de bien sibino par de ça dans Robino le roté on somme là bien au côté na pokena ah eh na ba voisin to bien ça bien ba voisin biso bien ça so nous sommes tema bête boko ya na bino pe somba bien yo mon na ora mamne les spectacle so que ça analyse on ça analyse la TV so image limitée ah c'est ça donc pour les voisins me sont lungo ya te mais ba utiliser ba tabon pour ba baser à ko ba ntela la libanda on ni maman me so 25 na 25 dollars na pesa ba tuka pour ba kota kaka ba yeba nini le 44 tout le monde dans la carte au film to ka steka za ba cook donc ba tout le monde na ba faux compte boya to vivre bino en live bona bino to bona hein to de masquer bino pena en live to on a besoin na bino ba faux compte tout boya bo commentaka bo so ba koya na bango pe to ba so bango pe te mais ya pa mon dans spectacle ganga stepeli na a filmer na ep on dit mettons on se a PC contre rendu place de tindaka ba ça analyse ba lo ba mais mu do tindaka envoyer na bino spécial na amona da mambo confirmer yemo mettons a BTB bino bo confirmer na bino ngo mais bo sel avec imité amabe azo lia pazo se kazo mela mais alobi quel on qui ndaka bongo a lia ko se ka ko mela mettons yemo na mtama bi moi c'est de comment les camus sont beaucoup donc ce que ça gata si pour tout ça gata na et ton nous attend des
façon tout na présidente na maman présidente engé ça maman Sila Bissal donc président chose na Fachi Beton na bata théâtre benga bata maman présidente engé ça Sila Bissal Beckham Pomba c'est maman Monique docteur Sissi ça ça va comme nyonso tena linga maman ngana bulunga sono. Alors, Molio aussi ici, dernière question Zali par rapport à Dacosta. Dacosta Lubaki Ango, une émission Moko, que non, Azana est capable de jouer dans SBSO Babengi. Par rapport à tout ce qui est dit na passé, n'habite au Golobani, nous ces chances, wana, to Azamuto à Goko Yana na SBSO. Bon, Namambo nous c'est les cas qui te monaka. Les cas na réseau, les kenda qui sont qui te monaka na biso. Bon, il y a un peu de zone sur le fait de quitter cette émission, mais le lobby n'a pas. Ils ont un peu de yémo dans mon gagné au salon. Pour le BP, il faut que tu aies yémo. Au pétant la zone, il faut que tu aies yémo. Pour jouer dans SB, ils ont un peu ma bête. Alors, on ne peut pas jouer sur les films 5 à jouer. À jouer. Il y a un peu de so personne 5 à batailler. Maman c'est la bien mana combo ya Cédric je crois. A bien d'Acosta. A bien ma Cédric, il faut jouer boy. On est là que baïbani na maman. Pour y avoir des maman, biso za bana maman ya za no ko na biso. Donc ce c'est à jouer naï. On m'a mbana mitala ngaki. Mais zaka je tout na ra bo moni ndeni bana bozongi ndeni pour maman za mutu. Ana bana fa yo ka pe bana. Il y a un problème, il y a un autre. Vraiment. La PCB est la place à Zali. Ah, c'est simple. Dans le niveau de réflexion, il faut avoir un SB. Pour penser dans la réflexion, il faut avoir un SB Pembe na Sila Bissalou. Un mot par rapport à l'émission Nabiso et surtout beaucoup plus dans la télévision Nabiso Clé Média Télévision, chaîne propre à Tonton Irano. Tout ça, les libres, tout moins mingi, tout sungi, tout moins mingi, mais cette fois-ci, tout le bi, pourquoi pas tout soutenir la télévision Nabiso Moko Clé Média Télévision. Et puis, dédicace sur la ligne bateau belé ou bazolanda on attend. Ah, premièrement on a pour la chaîne Nabiso tout le monde dans l'émission on va s'abonner vraiment. On va s'abonner au match la vie à chaîne Nabiso Tonton Irano. Donc on a fait simbote na ngapi na maman Zozo na end maman Nabiso vraiment. La personne mbote place aux ali. Na fait simbote na ngapi na ya Willy Mouchen plus 243 code en boka na personne mbote place aux ali. Na fait simbote na ba Abakouk Nyos. Ange adorable ya Mam Sila Bissal. Bon, un jour ils ont basala que basimba Rissel Molière na loboko. Bazo matisanga grâce na bango pe na bana batumsi na ko bana pété. Donc nous sommes en dire maman Sila Bissal maman mté malamu bongo siko. No lingeti na bolingo ke solo te ponani. Donc la pesi mbote na nga na famille na nga mobimba famille Mulolo, famille Mesongolo. Na papa nanga Gaston Mulo, maman nanga Christine Mesongolo, Ige Mesongolo, Baby Mulolo, Gertrude Mulolo, Yvonne Mulolo. Na pesi mbote na Linda Swana na États-Unis, c'est Fra Mafuta Némé Binda Champagne, Kevin Essio manager nanga privé, on a partenaire nanga vraiment. Na pesi mbote donc tout ce qui a wana. Vraiment. Rendez-vous le 15. Mbote na maman nanga Sila Bissal. La personne m'a monté place aux gens. Nati coupé moi, je n'en ai pas moins d'eau. Et surtout trop de tatous aussi. Prochainement, tu auras la signification, il y a des tatous na biso pour étonner pena. Je n'en ai pas trop moins d'eau pour na attendre ma bolongo na assez pour na maman na Sila Bissal. OK. Na sambela pour na nzamba pese longue vie. Donc pese mutema ya kolinga bat ndenga linga rabat. Donc butuno sur la tchaki na ba prière na zangi sakaite. Bote na Gaël Mandika, Gaël Viminde, na grande sœur Nangado, où est la Mesongolo. Faïm Moulolo Mobima, puis nous sommes beauté. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Rissel Molière, de l'SB. Il y a peut-être le bar de l'SB parce qu'il y a mon propre Sila Bissal ou Tembe Sili. Bao bazo zo be missionnette ba ko salaka tongo midi poko che moi téléphone boy tout ko ozoko toko tika moto a témoigné azali témoin vivant yazate que te frère dakumuda tango azalaki alobaki te yaza vivant ye azoloba azate que aza sustété aza vivant
alobi yango azalaki wana ntango mama sila azoménage ndako wana tout consort azalaki présent oza na tembe obengi biso na plus 243 97 66 22 475 okokuta na tonton Richel Molière plus 243 97 66 22 475 wana numéro ya tonton Irano soki mpe numéro ezali tokopesa numéro nanga ezali plus 243 82 15 84 510 na suka plus 243 82 15 84 510 na suka 10 na suka. En tout cas okozwa tonton Molière. En tout cas merci na bino nyonso bolandi biso na bokebi nyonso na Clé Média Télévision botikala toujours branché rendez-vous quand ndenge tolobi le 15 tobosana ngo te quoi teka ata liputa na yo pour l'événement wana okokutana na susu na événement wana mokolo nini mpe wapi basala trop kasi bagania eloko te ndako ya sila ecrée ba problème soko moni ke yo eza na capacité te boteka te ya famille po boluka botonga eloko malamu ya ndenge wana merci beaucoup bye bye.